Bonjour tout le monde. Voilà. Nengakina le bon moment makambo ezole kana ba comédien na biso na Congo. Avato koma na nokoto bat ba komi siko yonga nanga talisa biso bino na mwa moki. Na ndeni ni. Pona nini tozaka na ministre ya culture na art. Parce que ba ministre ba futa ba mbongo basala eloko te. Ba bazela ka soki comédien moko akufi bakongo luka il faut bokenda akobetela bango porte et pourtant ba mame bele babandi théâtre kala on a kubiso na kuto botamite babandi ko sa théâtre ndeti maman on a na uteko kufa mame waso aza muto aza quand même histoire na mboka na biso na yebi kezaki soko lobini nyo bolongala tozela ko katela bato so fe bato lo baso mame waso lo wa bon so toza ko comprendre te maintenant on t'a kufi comme ba comme luka batsa kombo na avenir batsa kombo na yebo maintenant on tazala ki envie et lo boni bo sala ki pona muto wana wana ça entre parenthèses na moni ba actrice ebele tant tozolo bana bango ya koloba makamde ti okipa mama livre mutapekisi bino te bokende kuna azate muto azo se soucier atanga so bo inviter nga na kinde mais il faut kotala quand même na attitude nini ata so bo sambela ki nde bato bebo yo to sambela ki to vanda ki une minute de silence mais na mona ki fiona na sala théâtre Aïda azo buka danse a buka ki penza danse na lukitu mais muninga za na nino na morgue. La comédien mususu ata se bobina ki ba attitude ezala pe ok quelque part voilà ce bona matin parce que zaka tande ko na bino moko bonga boza na attitude wana to zaki munde ko na bino ke bokinde quand même pour invitation ba pesa kiyo na ki quand même mais boza na matanga attitude na bonga boza na mote eloko biso poto eloko tozo condamner yango wana muninga bina za malidi bino bosala makambo mususu de deux. Ba Nigeria biso to kumisi ba Nigeria art na bango po bango balekisa culture nini na bango wana eza liboso po ba koma pe wana ba uti pe musika lelo tala ba film ndenge za na époque ba film na bango ezala ndenge nini ba film na bango zo tala na ba mboka nyos ba pays tout ya Afrique ngamba na ngaza aza congolais te mais ba film ba théâtre na msonyo sto na lingala so lingala te na français baningo bango bazo traduire tozala na Congo ba yenini na mona ki moko pe awa na TV na internet ezoleka na Kiswahili ezoleka na anglais na bango moko ba traduire na français tina lingala biso sikoto ko banda ko sala bon parce que tant bozo tsaka kana lingala eza limité c'est normal ka biso batu na bino totala biso ba congolais totala mais ba mboka mususu so boté na français za ba mboka ndeti ba yini edo kuna ba nigérien ba otala ya biso nde yini so ba bi français te ba bi lingala te kotone za ba producteur bo luka bo produire ate za la nini nde totala ba film totala eza ba tumsusu nde mutu bazo produire na bazo lo ba na français mais eza na anglais biloko ya tout et quoi avancer par rapport à ça. Et quoi avancer par rapport à ça? Baron eza possibilité wana o basali ba bi ketala na monde entier. Donc pour baron batala na monde entier film Nigeria ko va na on peut otali on peut na mindele bo vandi bo s'équiper parce que eza na ba langue ebele eza na anglais eza na français eza na ba langue moi ebele. Baron basali effort ana po eye ba international. Muto za na États-Unis otala on peut eza na anglais comme langue moko universelle muto nyo sta comment le anglais muto nyo sta comment comprendre anglais. Donc c'est normal et puis ça monte tout na pour ça le banata la on moko natala na Netflix na zota ba film na bango na anglais to zo rapé ba idée mususu le problème so ba memio bo sel ba film mususu ba zonga po ba bi que non exemple ça na bango baza ba femme baza ba nyo mais ebele ba quand même ba acteur baza ko ça ba théâtre bien mais ba tikali koto batikali koto eza pona pasi ya pona pasi siko ba ministre ngoni ostwana basali nini mais bango bato bazaki na pouvoir tant faki basele bino makambala nyoso basaki ngote pona nini basalaki ngote pona nini bango ba préparer kozonga na bango bino ndo bato ba comprendre te après nga peso bo pesi ngambonga na boya na ngatenga na kozombongo bombongo o saka na ba pia ko na ebela malili muto tine ngambo
nakozwa mbongo nakozwa yango nakoboya te soki mpe bainvite nga nakendaki ezwa biloko nakokende mpenza nakoboya te nakokende. Mais il faut toyeba bango baolinga bazonga na nsima na ntango bazalaki na pouvoir mpo ani basalaki te botana bamboka mboka ngo ndenge ezali bambuli ezobeta bato bazodinda bato bazokufa bato ebele boza na bobimi nanu te ke mpo bobeta lisolo ke tala boye boza kaka mama merci na mwa tioko epesa nga mpe bapesa merci nga so opesinga na opesa nanga merci. Mais ce n'est pas bon. Bamakambo eza ebele o basalaki te mpo ani kosala ngo sikoyo eza kaka te ke bato ebele baoloba o mama Olive moto aolekisa bango botika bino bilobela eza pasi mpe bato baokufa nango eza bamaladi mbongo eza te moto obeli mbongo okende traitement eza te mbongo asapo bo biso mo mpe bato oza na poto toza bafamille na biso bato mpe botindelaka bino mbongo batindelaka batateatre mbongo ezaka gratuite mpo babwakaki o mwa libanga wana eza deja nini mwa copinete eza mwa copine yango alia afutela bana ne minerval yango esunga ye badiaspora tosunga bino tokosunga esu te bosunga bango eza gratuite mpo bino bwana mposa boyebana bango basungi bino mpo boyebana babwakaka o motu mpe komi ovandi be fi moko boye azalaka na mboka boye kombo na ye boye biso nyonso tokomi oyeba kutu na bato kefi yango babwakaka nino grâce ya bata théâtre e biso mpe bata théâtre toluka totalaka na bamboka mosusu ndenge ezotambola baproducteur na biso totalaka toluka eloko nini tokoki obenda bato mpo bato batala bato mosusu bokontaka na bino na baministre na bino batiela bino kuna te na bachef na bino ya leta so baprésident soki banani ya kongo bokontaka na bino na bango te parce que bango baza na baotala mabumu na bango moko baotala mabumu na bango moko o ministre ya culture ya art bokipaka te omwa bamusicien bazala mwa mbongo na bango ekundaka bango na ndenge na bango bino mpe batata tosi bosala effort wana te ke oloba nini bozwa tota bafilme totalaka nga aza so na ota théâtre nga bino bosala yango mpo édike biso nazwaka mwa 1+ na makambo wana nyonso tu nazwaka mwa 1+ esalika tobosana mangala yango te tobosana eloko boye te ba 1+ na tozwaka bopesa conseil bino mpe botalaka ya baninga bozwaka baide ke koto basalaki yango boye koto tosala yango ndeni makambo eleka na ebele bato nyonso bakomi kaka 500 nino mama Olive alie na ye binoto alie na ye binoto bolia mbongo mpo eza mbongo ya mbongo mboka na biso moko babengi yo okimi no kutu mbango tosala eloko te babengi yo kende kozwa mwa chweke ata eza 2000 ata eza 100 na kokende mpo eza ya mboka na biso bolia yango mpenza na nkoko tozala mpenza na encourage bino mpenza bolia yango na nkoko eza mboka na mbongo na bino moko ezozongela bino na baposhe ezongela bino na baposhe. Mais s'il vous plaît, vous contactez na bino te ke bozaka na soi-disant ministre moko boya culture kombo na so penani soi-disant ministre ya culture moko azawana bango bayaka kaka kokunda bato so bato bakufi ntango bozana bato ebele babanda théâtre bakomi mikolo lelo bakomi bakoko bazokufa na bandako na bango bazwaka nini. Et pourtant, il n'y a de besoin qu'à moi, à la moi jeep, à la moi chaque fin du mois bon côté na carte, à ça la film, était chaque fin du mois pour ba yebi à ça comédien, ba yebi à ça artiste mnene. Donc yangwana, biso peut tout ça la moi effort wana. Ya ko lobani ni ke, so peut ba bengi so ya rapporter retourner film, oye pour zongi. Oye se pour profiter celle ba biloko na OK, yo pour za moi commerce moro mpanjo kasi ba ça la blog, ba ça la publicité, ya ba marque belé, ya ba makambo belé, o ça la ke ba côté la bon peu bon. Ezaka film ba ça la na te. Biso pe photo comme na ba genre ba film ndeti ya bongo. To lukaka banda ku penza ya bien, so to tenda ka passe ki na ndaka passe, so tenda ka mbongo ti ke pe na ndaka mbongo. Photo luka ba film banda ko ezaka voilà, ezo pesa na rôle. Babiloko ebele photo améliorer biso bosa la théâtre bien ça qu'elle to vendre to bandi ko seka na ko ba pesa na kombo na kalunga po mangala moko na pesa na bato eza gravité pour vendre penzo zo seka zo sala boy wana nyonso eza bien et qui ça absolument stress moi nini am ça les surtout mais la na vendre penzo na ngo ta théâtre na ngai na vandi na ngai yongana ba mama ba papa batati bo contacter tous na ministre culture bwana posa bozwa bolie na mbongo na théâtre na bino boluka bo traduire ango na anglais
Pour ça, la traduction en anglais, une interprétation, voilà. En anglais, en français, en lingala, ce peut soyer le thé. Comme ça, mon toit, un mboka nyons tout. A talango. Pour en anglais, comme on l'a, c'est un national. Français, camerounais, botala, ivoirien, botala. Pour bisogner surtout ma famille. Ni a ma famille. Oui, il y a ma famille. Oui, il y a Delta. Tu y es bien, bisogner surtout talango. Pourquoi ils sont en français, ils ont la langue nationale. Tu le dis que mon en français, mais pour ça, beaucoup ça tête en lingala, tu garder culture na biso biso ba congolais total en lingala, mais pour na mambo comme ça, vous traduire en français. Les mêmes films vous traduire en français, vous traduire en open en anglais. Wana mona na muto azati na Nigeria, ba to mona ba mona bino ke bino bo mona ba gros ok ba mo to so ba ko monta bino ba bi muto penza joua ka muto penza za bota la bino comme appelle que bino pe fubo ye ko la mo ba langue wana e comme que bo sel pe ba film na bango. Nous pouvons faire intégrer moi la langue moi boy comme que bo kepe bo jouer film na mutu bo ndenge to mona ka ba latino ba comme ko jouer na ba américain pour nini ba ye ko li ba ye balobaka anglais ba ye ko li pe anglais za misusu botami wana bazo sala bongo mboke comme tambola bongo bo contrat na bino te maman yo comédien ata ba pesa que 600 000 ata ba pesa que papa lia au somi moi terrain au tongi au liembo na bino moko pour depuis mo banda théâtre on peut le ramalonga pe lelo comme muta sala théâtre bokei depuis boke no tandeti maman on a maman qui là on a alika na te faza maman quand même to banda ko tala biso nyons tout mais bata ministre ngo baza pe ba ministre ngo nyons tout ba mona mutazo bela ba koma obenga bandutu na ba TV pour na ba kindi kusunga atakuta ngo dans le loko ka danga na lo bande ko na bolemba te boliambo nga mama oli bata soka bengi bino bokeni mais so bwana matanga bolata mo attitude wana mutu nyoso so na matanga ngo tata za ngo matanga ekoni tant na quelque part na moni baloba so ki quelque part moni mutu bat bota mona likola do bolanda likolo wana donc mama ye mama oli va ebeke boza matanga so po bokenda ki bozaki na attitude mo bien te ananga yeba mais bino bozo buka luke tout surtout bozo buka luke surtout aida ouais bon côté parce que c'est une de qu'on bino yo zaki ki on de qu'on a kufa que zo mona bongo to mwasi na ndo mona bino bongo to famille na wana bolingo ezata pa lo bino boki bobandi kolela nzelo mutu moko banda ko kipo nzelo non to tika bloko ana nyonso tu dans wana ezaka conseil on a repesa bato wana nyonso tu bwana mposa mboka mse tambola bo tala nde bamboka mso basala ba inyi edo ana na kongo bota mo pe na lingala pona nini ezotala ma partout bazo simba mbongo basala te bazana mbongo à part ça bazana ba film na bon monsieur comment kota na Netflix mutu nyonso ta comment kota nga comment ça ba film et comme pe na fan bonno ta film on a anglais mais bazo comme ba écriture na français donc to luka penza to évoluer koto wana tozana penza na se so bosa tête to luka so to bi ke monta za mbongo fu bo luka pena mutubo po ba on ba tsaka bani na bango anje ezate ke ba ke osola non o ka ba ko sala pe ba tête on se manda ka ba kondi penza po ba bi ke non to sala ninyo bango culture na bango ba l'exemple plus avant nini art na bango wana donc bango ba za vraiment trop avancé par rapport à ma comme des tibi biso plutôt qui non so malay mais bi ba artiste so ba za ko se retrouver te tabo benga ba tapoto pi ba bon bonjour ba bon pe bon ezate bon pesate Nigeria na boka mutu teke oh mutu boy atindelanga non pas du tout ba boka mabanga te bana mbona banga siré j'espère que biso peut au à niveau mais pour ça il faut bozo mo ba idée biso nde total a bino bo pesa so conseil bino pour botala rabatwana botala bango goto basala bozo plus ya bien ou ça que mboka biso peut évoluer ko tona bino peut ba comédien bo se retrouver biso peut ko ma fier o mutu boya mboka na biso beaucoup m'a peu voyager beaucoup m'a peu ça la makam na bino donc yango comme tu n'as participer hein dans le bas bon bah si ma tout le monde parce que tout le makam nyos tout le makam boye kana Congo j'ai vu que biso ba jeune tous ça quoi intéressé hein tous ça vraiment intéressé tu na moni vraiment ba jeune ebele te que bazo le makam boye kana Congo or que makam eza ebele merci encore à vous à bientôt.